La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 commune, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebo nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là, écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous appelez nous contactez nous, nous nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille à quoi maïa kimia Bonjour la famille, mbote bandeko boulanda biso, mbote naba tout au boulanda ka Bo boteloa TV. bandeko na nga affaire mari ya ntumba na paster mike kalambai eza likambo moko oyo eyei na polemike na réseau sociaux tomoni biso nyonso touti komona maria tumba na mobali na ye après liberatio na ye bakendaki bongo na eglise ya paster mike kalambai mpona kokumisa tata nzambe alor likambo yango ememi e, mwa probleme muke na réseau sociaux likambo yango ebetisi vraime bayike libaku epi bato ebele na tiktok bameki koloba parrapor ya ndenge paster mik kalambai amekaki kopresente alors ma parole au pasteur Michael Lobaki et j'en a fidèle et belle église topé batou et belé au balingara pasteur Michael Kalambai ba qui vraiment ko lobela topé ko silica pona likambo yango alors le lobandekonanga ursil la tv ay penza ko yango le to ko lobela problème yo alors quand de to si vous êtes nouveau sur ma chaîne abonnez-vous commentez likez partagez, partagez, bisous, partout, partout, si vous êtes nouveau, sur ma chaîne YouTube. Alors, bande de yo, zo, kota na, chaîne, na, bisous, karandet, tu vraiment, partagez, biso na, Facebook, partagez, na, WhatsApp, partagez, na, messenger, en tout cas, mais, qu'un peu, qu'on partagez, bisous, partout, et, pas y, wap, émission, oh, et, comme oh la, bande de quoi, ba, y, bah, problème, en e et, j'en, nini, oh, cas, entre Pasteur, Mike, Kalambay, na,

pourke bato lelo baya kozongela ye parappor ndenge asalaki présentation ya maria ntumba na mobali na ye na église bandeko nanga telanga ja mabien partagé biso partout telanga ja mabien soki likamba koloba ezali antoka komana commentaire ekozala malamu mingi nazotikela bino sikoyo tolandanau otoyebi na miniti oyo mari ya ntumba aza mpenza oyo abetaki bato libaku aza vramat fi moko oyo auti kobeta bato libaku makasi na réseaux sociaux eske idee oyo paster mikkalambai azwaki eza idee ya malamu to eza idee ya mabe alor tolanda yango ensmble na ngai boteloya tv na bino bato bolandaka biso ar Tout premier dimanche, après sa libération, elle vient rendre grâce à Dieu parmi nous. J'aimerais que nous l'accueillions. Aidez-moi à accueillir notre sœur, Maria tomba alors qu'elle se tient debout. À la même occasion, avec son fiancé, Kevin, tiens-toi aussi debout. Tu es très bien habillé, Kevin. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur pour, pour, pour Maria et Kevin Est-ce qu'on peut acclamer Dieu Maria, il y a certaines personnes qui disent je ne te vois pas Est-ce qu'on veut venir tous les deux? Venez. Venez, venez, voilà. Voilà. On peut bien vous voir maintenant. Acclamons le Seigneur pour eux. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Je, je suis très heureux de votre présence parmi nous. Maria, j'ai toujours cru que tu as une grande destinée. Et les combats que tu rencontres et ce par quoi tu, tu passes. Prends ça comme le langage de Dieu. Ce n'est que la voie par laquelle le Seigneur est en train de t'amener dans ta destinée. J'aimerais un petit conseil, c'est que tu devras élargir ta vision des choses. Les Josephs ne sont pas seulement les Josephs de la famille, mais les Josephs sont pour les nations, au pluriel. Que Dieu te bénisse. Et pendant que je te parle, Maria, pendant que je te parle, j'ai en moi une conviction. On aura à parler. Aujourd'hui, c'était par surprise. Je sens le Seigneur déposer en moi une charge de vraiment t'accompagner. Nous parlerons. C'est vrai que tout le monde ne va pas t'acclamer, hein, ça c'est sûr. C'est que le pasteur Mike que je suis ici, pour certains, je suis un je, je suis un charlatan. Il y a peu de temps, j'étais Mike Tyson pour certains. C'est comme cela. Tu vois, le monde est comme ça. Et d'ailleurs, tout ça là, ça fait la beauté de la vie. faut toujours positiver les choses. Mais la charge que le Seigneur dépose dans mon cœur, c'est de t'accompagner dans le sens de faire la paix avec certaines personnes. Faire la paix avec certaines personnes. Je me porte garant. Surtout pour ceux qui sont les serviteurs de Dieu. Tu as une longue vie, une longue carrière. J'ai vu que le Seigneur te dans la sagesse et vraiment faire profil bas, surtout pour ceux qui est qui des serviteurs de Dieu. Les Congolais, il y en a qui t'aiment, mais dis-toi qu'il y en a d'autres qui vont te jeter le pot de banane sur ton chemin. Courage, que Dieu te bénisse. Euh, Prépare-toi pour la saison de la louange. Merci Kevin, merci de reprendre place. Soyez bénis. Merci. Est ce mamamae 2024 gavker toyeli bino solution po na baproblème ya tromp fibrom myom kis règle abondante gaveker tozali na solution yo oyo okota meno po asta na 65 ans na gavkar okosimba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine bapapa tobosani bino te faiblesse sexuell éjaculation recorse insuffisance desperme to pe agrandissement de penis posa ya mwasi ekima yo mobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta kouton tache acne cavecar baproduit ya solosolo t0 uniforme na 5 jour ya pamba oteli tala ndenge obimi kitoko na feti tozali na game complet ya kopakola ya injection ya comprime na ya sipositoire o yeah. yeah. zali na problème ya émoroïde interne tope externeppa maman déjou ya pamba omoni changement total pona maladi ya tension diabet avc tope obésité lobico e zali perte de poids sans acota salle de sport kisi ya injection mpe comprime na gavker bikalibela olingi okima suki mpe mandefu ya pembe benga biso na lombango awa ozali na solutio moko dirable baprodwi na biso nyonso ezali 100 natirel mpe esalemi na baplante na ba industrie ya angleterre mpe allemagne benga biso na nimero oyo 4474 05 653548 ybandeko na ngai naza sire motu nyonso alandi video oyo na bokebi nyonso naza sire motu nyonso auti kolanda video oyo mike kala mbai apresentaki eh, mari ya ntumba na eglize na ye bandeko ebele balobi parapor ya video wana yango bomoni mpenza toyei liboso na bino mpo na koanalize nanu likambo oyo parapore ya bamesaje oyo ebimi mpo na video wana eza na bandeko mosus na tiktok basali balive balobi paster mike kalambai eske azalaki oblige ya kolekisa maria liboso azalaki oblige ya koloba na mariya baparole oyo alobi wana ecke azalaki oblige vraimen ya ko explike maria keye mpe probleme na ekómela ye tala lelo ndenge akoma tala boye ecke azalaki obligé ya koloba na ye yango wana eza balive oyo tokoti na tiktok to mpe makambo oyo bato balobi na paje na biso e ya tiktok mpo lelo bino moko boyebi ekoma soki likambo ezali

isei botela tv mpe ake mpe nsima azongisi mwa nsima makanisi na ye ayei na analyse oyo tomonaki paster mike kaa mbai ntanga abetaka concert na ye na stade de martyr soki tokoloba tozonga mokiye na likambo ya concer ya paster mike ntang abetaka concer na ye na stade de martyr séri wan babioko o elobm ebele ndestrik aukk mpona kosenga bato balimbisa ye ndenge bato balbisakaelimbisa pe moise bi elibis pe pen alobanaro esnlib bango bioko wan rs boo abobyaolobelasti s t d t bo balobelakye iambo wan alor kotala lelo apres likambo ya marya ntumba bato baye mpe lisusu mpo na koya kolobela paster maikikalambai kaka likambo moko oyo esi baloba yango mpe bayei koloba lelo tokomeka kolobela mpe eske eza mabe ndenge paster maikikalambai apresentaki mari ya ntumba na eglise eza mabe ndenge paster maikikalambai atelɛmisaki bango mibale na eglise mpo alekisaki bango liboso mpo bato nyonso bámona bango eza mabe

shnde maria azalaki kuna na mobali na ye

namoo nanga yango pena eloko ya grave te mpo mari yango aza motu moko aza rekoni ayebani malgr babuzoba naye oyo asalaka na ti d malgr makambo na ye probleme na biso bakongole ezalaka olimbisaka mutu te alors mari yantuma pe aleki mpe na internet te mpoasngaawapetolimbisa mpe na makambo mosusu pe yangomoi bato mosusu bakangeli ye mpe mitema normalement paster mike kalambai toyoki ndenge ayebisi ye alobi il faut aluka kimia ayebisi maria il faut aluka kimia nayebi te soki nga na comprendre mabe soki moto a muto azo comprendre na ndenge na ye ayebisaki maria il faut aluka kimia lelo paster mike kalambai ayambi maria na église

eloko ya malamu ezaki apesaki ye consel aluka kimia na bato nyonso surto na baserviter dedieu ezalaki mellere occasio oyo mari ya ntumba akokaki ndenge atɛlɛmaki liboso wana akokaki mpe kosɛnga mikro asɛnga pardo na bapaster oyo abɛtisaki libaku mpo na nga

tomonaki après sorti na ye ntango abimaki akendaki asalaki video moko na tiktok na ye mpo na koremercie bato nyonso oyo basalaki ke ye abima

nakontactaki papa wana tozosolola na papa wana ya, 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 ya avoka wana oyo autaki poto ayaki mwana mikonga alors nakontactaki ye tosololaki na ye nazozela bavideo na bapreuve comsa na oyela bino awa na ersil botelo ya tv mei ezalaki mellore occasio oyo mari azwaki mpo asenga bolimbisi Na pasteur Wale sa abeti a beti sa mouté, ma ya pasteur Wale sa. Le lo malgré tant bakanakie, babimi sa kiteke, oh, eza pasteur Wale sa tem ta kanga kiye. Oh, esa ka ma na bango krané, ber bakanakie. Eza ki papa sango, za ki papa wale sa teme, mais en réalité des choses, en vrai dur. Makambo bakangela ki maria, eza ki nan ka makambu ya papa sango, eza ki nan ka ya ya Wale sa, eza ki nan nakat. na kat. mai paster ik kalambai alobi na mar ya ntumba eza makambo oyo ekomelakiyebi ngai naz eza likambo oyotoanisa ngo nayaye ast bavdo ebimai asasalakiorce na mwasi naye pastr i bavdo ebimaki ya mabe astaooanialmbooyo ekomelaki ye na mar ya ntumba te ya maria ntumba tolobela likambo ke maria ntumba aza respekt ya maria ntumbtolobelae s y de s o onbao aso i tbolbelae baaio ebelobebaaia tmbaanse ebele baomaomplexe lo na réseau sociax bamba banzoto oyo banabasi ebele bnde o by akende kosala boye aseya bavideo oyo maria ntumba asalaka na intenet anai

alors azalaka motu moo tofelisitaka me eza na baerrerɛ babababuzoba ebele oyo oh, ayaki kosala na réseaux sociaux oyo oh, fale oh, pa sala oyo tokoloba petetre mpe kutu lelo mpe aregletaka na ngo mei sui eza te mpo eza likambo oyo esi ekomaki maria ndenge abimaki bongo babimisaki ye teke oyo babimisi ye pena boye babimisaki ye provisoirema don bazanan na makambo wana bazolandela yango bazolandela yango lelo azalaki mutu mpe ndenge abimi nai ncombe balobino luka kimia okepa paster mike ayebisikoke luka kimia na bato nyonso ndeko maria bimalukaa na reseau socios exise na oyepa bapaster oyo obetsaki motema omonake makambo oyo ekosila

kasi na osenga bapardo preuve anikesaratola ya kosenga pardo mpona mamba maria karine mokonzi asenga bayagabi bapardo na internet papa na biso anszol akenda oluka carine moonzi carin mokonzi aya osenga bapardo na internet mpo na oloba ke pardo eibrabat otonga kariere nao nakimia tomona ana mobali naye v bazomatana bango malealembe batongidnn bnz azvanda na bango bse naye eza koévolue vi naye ezokende bie aotambwa naye na mitua kanda vvv naye bie luka sikoy kimia na bato nyonso mpo nzambe atombolo lisus lobi makasi luka kimea na bato nyonso bande y otalake te motu oyo aza mokolo azomerite respet motu oyo aza mwana moke sava me moto oyo aza mokolo azomerite respect ata osimba bamilio mokolo atikalaka mokolo ata osimba bamillio na ba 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 internet mokolo atikalakaka mokolo lelo paster mike kala mbai akoti likamba maria kaka koyamba ka paster mike ayambi maria boyebi kombe de personne oyo balobi mabe mpo na paster mike boyebi bakomantɛre boni oyo bato batye mpo ka paster mike ayambi maria ma lingo ozala occasio yabie soki ka maria ndenge atelemaki na eglise ya paster mike kala mbai bongo soki asengaki pardo

carisme oyo tomonaka moise mbi azalaka nango soki yo mpo okota mwa karisme wana ekosala bien pas ike apanzanaka tro wana mpenza sa vanti as ike apanzanaka tro deva likambo apanzanaka na maloba naye omonakoloba naye liloba mo ya mabete ai ttre elobeli yango informatio yango ndeka azopeselango

boot na k ba bokomona bavideobokota na tiktok bokomona bavideo ndenge bato balobilobi mabe mpona aste ikkalambi kaka nde bamoni maria epai yaastik toyebi te soki eza dimanse ya liboso maria akende egliseso peaiaendaaa gl tmbala lbos akendeglie onzike vrimen eza mbala liboso d'église. Alors pasteur Mike Kalambay, église, ils a église dédiée, ils a vraiment corps du Christ, donc.

ambai mpo eza na bato ebele bafingi ye mpo na kaka ndenge ayambaki mari ya ntumba na eglise na ye na mobali na ye alors epesi mpasi bato bafingi paster mike bato ebele balobi oyo esengelaki baloba mpona paster mike ma swa eza te eza likamboo esi e

s la clse de ntificatio ntango eme biso clie na clse de, not de notificatio poure proshainemet ntango tokoya na banalyse na biso ekomela yo partout bisika nyonso oyo oh, yo okozala oh, entuka bambote na nga na bato tu oyo oh, bolingaka biso mboti na papa putu mashalaba mboti na papa eva mboti na linda bukulubukulu ya balinda mboti na madeleine A N'zamba l'ola à mon abino m'bote vraiment ma copine privée quand elle a ma copine privée persi katumbi en tout cas bambote n'a bien eu son n'zambe à tambour la bino koutani à la prochaine occasion de quoi on a comme et la vidéo tu en commentaire à bien et aux amalam au bisou bye mamamae ma ma 2024 gaveker toyeli bino solution mpo bon, na baproblème ya tromp fibrom miom kis regle abondante gavekar tozali na solution yo oyo okota meno po asta na 65 ans na gavkar okosimba ok, mwana ebongo oyo etali fertilité masculine bapapa tobosani bino te faiblesse sexuel éjaculation recorce insuffisance desperme to pe agrandissement de penis posa ya mwasi ekima yu. Yo, ki mobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali et loposo vergetur babengi nduta bouton tache acne cavekar baproduit ya solosolo ten uniforme na 5 jours ya pamba oteli ntana ndenge obimi kitoko na fati tozali na game complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya sipositoire ozali na problème ya émoroïde interne tope externe pa mama aka na d jour ya pamba omoni changement total mpona maladi ya tension diabet avc tompe obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport Qui s'y a injection, P comprimé, Nagavkin, bicalibela Olingi Okima, Souki, P mandefu, pembe Benga biso na Ko Awa, Zalina, solution moko dirable. Ba produit Nabiso, Nyoso, Ezali, 100% naturel, P et Salemi, Naba Plante, Naba Industrie, Angleterre P, Allemagne. Benga biso na numéro Oyo, plus 44 74 05 65 35 48. Gavkin, la santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix. C'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable à à Déjà, à Kinshasa, tout le 24 commune, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebo nous vous recommandons l'eau potable. Maya Peto, Maya Kimia, Maïa Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. acile akwo maya cimio ya peto